Alors, bana poto nyonso, bana poto, bana Afrique, esika nyonso boza, merci beaucoup, merci na bino nyonso bandeko bozwi temps ya kolanda biso lelo. Abandi bo remarquer awa sika tozali awa, toza na Gombe te, toza na Kasavubu te, toza na Montfleury te, mais toza na Kinkole Plaza. Nazalaki na bino, nazalaki na Kinshasa, nalakisa bino ndenge vie ezo changer na Kinshasa. Nalakisa bino ke vie na Kinshasa eza susu kaka te kozo tokanisaki. Nayaki pe kuna na poto na pesi mbote na bandeko tu bayambaki nga na Bruxelles, merci na bandeko tu bayambaki nga na Londres. Nasi nazongi déjà na Kinshasa pe nazolakisa bino déjà lisusu kaka nde na lobaki. Na kocontinue kolakisa bino pe kofungola bino tu bana poto ete lelo na Kinshasa vie échangea. Vie eza kaka te lisusu ke poso ma place il faut que kaka na Kinkonani na Kasavubu. Donc on a kokita il faut kita kaka soki na Gombe to na centre ville. Neti awa toza na kati ya Kinkole Plaza. Donc on a des cotongi na très bien. Nous avons ma piscine, nous avons un appartement, nous avons la place nyonso ko ya pena famille na yo. Okiti na yo pembele, oyebe o vandi na yo awa na kati ya Kinkole Plaza. On passait ce jour malamu quoi. Donc ndenge toza awa nazo continuer ko yebisa bino ko mobiliser bana poto pour Kinshasa échanger vie échanger. Ndenge na lobaki lelo tu n'es pas obligé ya kokuluka ba millions pour na kosomba na Gombe. Kaka awa na Kinkole Plaza ba place ezali. Ndanga na kisabino. Bob mingi bozo bulege na Kinshasa ndeko yaka na ngana na kisabango awa tozaka na Kinkole Plaza tozana Kinkole Plaza tozana Kinkole Plaza lungo passer ce jour na yo ya bien ba place ezali olia ke ndeko kocha mbongo na bagombe na ba place soki nini ozana ce jour yo na famille na yo boko passer kitoko. Venez avec moi, nana l'accès le sous ndenge nini Kinkole za ko développer. Vous avez par exemple on a besoin ya kosomba par exemple net terrain na yo. Olungo somba mabele. Olé ozana ba million te ya kosomba mabele na Gombe. Ezali facile kosomba kotoyo. Contactez biso. Oyo nyonso zo mona za bandeko base batongi déjà bakoti. Courant ezali bomona courant ezali. Mai ezali ya régie des eaux. Biloko tout ezali juste kaka pona yo. Ndeko ya poto otala biso oyeba kozoye te oyeba kobule ozana ba million te contacter biso ba concession ezali mabele ya kosomba ezali pe de côté que la yo yango na prix ya kitoko yango na flexibilité vie eza kaka na kombete vie eza kaka na Kasavubu te vie ezali partout awa na Kinkole concession yango otala bandeko ndenge basi batongi bandeko batongi bavandi na bandeko ya étage bandeko ya kitoko batongi tongi oyena mutuka na yo ndenge bandeko bayina mituka yo po yena mutuka na yo okoti pe ovandi kitoko sans problème botala bandako ndenge ezotongama na Kinkole Plaza contacter biso awa na kati ya Kinshasa tozali awa na Kinga nazali déjà na Kinshasa nazali sous na poto te na poto boyambaki nga bien bandeko Bruxelles merci ndenge boyambaki nga bandeko ya Londres merci ndenge boyambaki nga nazali déjà retour na kati ya Kinshasa pour na ko servir bino ozana besoin mabele concession yango contacter biso osombi mwa mabele na yo otongi kitoko osombi ndako na yo otongi kitoko pe yo na famille na yo bozwi kimia awa na makadam eza nango kaka 5 minutes apamba oza déjà na makadam ozwi voiture na yo oyeti okoti na lupangu na yo contacter biso zwa lupangu na yo zwa mabele na yo pe nyonso ekoleka très bien mpona ndanga bomona ndenge Kinkole ezali otango toza koloba mokanisi toza kosala publicité ya lokuta nakola sebino kaka ndenge bandeko baotonga eyeni bandako ezokotama lokola mayebo oyo nyonso ezali Kinkole Plaza mosamboni o Kinkole Plaza koto oyo vie eza tranquille makelele eza te koswana eza te mopepa kitoko kaka na Kinkole Plaza na poko oye olie montaba na yo esali yo bien olingi okende na centre ville okoti na mutuka na yo ozwi mutuka tout droit makadam eza awa pas même 5 minutes oza na kati ya makadam biso tozelana mpona kotekela bino babapango kotoyo oza na concession yango oyo bazala na koteka baplace ezali na prix ya kitoko contacte biso osombi mabele na yo obandi kotonga na moke oza nango wana otindi mwa mbongo na yo bandeko na yo baye bakosepela pe mokolo koye na Kinshasa okosepela parce que vi place ya bien tala ndenge bandeko bazotonga je rappelle que eza na Kasavubu te
oyo ezali Kinkole Plaza. Tala ndenge bandeko bazotonga ndeko profite ntango yango oyo po soki lelo ozali koincite 3 ans plus tard okosomba place oyo prix ekomata fa 3 po Kinshasa baplace bamapangu ezali komata prix na ndenge ya moke te. Yango nayebisi bino makadam yango wana bozomona wana bomoni wana ezali makadam na ndako jaune bozomona wana mutika na etelemi wana nde esika makadam ezali. Cela veut dire que yo pe okobanda koya si bomoni bamoto ezoleka makadam yango wana ndako wana jaune toza na Kinkole Plaza. Message nanga eza ete bandeko mabele eza nanu contactez biso somba place na yo, contactez biso tolukela yo terrain na yo. Tala bandeko bazo confier toujours kotonga toza toujours na Kinkole. Contactez biso tokopesa yo mabele ya kitoko na prix ya bien yo pe mwana poto kosepela poto ezo changer et rango ya kobule na mboka na yo zala to na mwanda ba mabele na yo kolobi oyebi te. Merci beaucoup.